Chefi ya dila dio muzulu.
la moni o mokilio yo la lingi na zuwa wano e polina yo na sengi na yo e kolo longo la nabe na longo otika mbai te wala nanga longi sanga in kolo na sepe la Thank you.
Na komba tata mwana pe tata mwali mosanto, tozo alisusu mokanda tata nzambe. Toko tanga matea na biso na mikanda mibale, mokanda ya liboso, mokanda ya Jean chapitre 14, verset 1 à 5. Jean chapitre 14, verset 1 à 5, pe Esaïe chapitre 2, verset 1 à 5. Ndenge tolobi, toko sala le nécessaire toza la mokuse pambate, toyebi mokola lulez a l'impe chargé. Donc, Jean chapitre 14, verset 1 à 5, Esaïe chapitre 2, verset 1 à 5. Topesi tango na motonyoso, ako kakoko manesika yango. Jean chapitre 14, verset 1 à 5. Esaïe chapitre 2, versets 1 à 5. Eliki ezali te moto nyonso akomi na esika yango, soki tozwi etangeli ezali boye na komba tata mwana mpe tata molimo mosantu. Moto ya mokanda elobi ete Yesu azali nzela solo mpe bomoi. Sacrifice du Saint-Esprit. Tobondela. Na komba tata mwana mpe tata molimo mosantu, ya mopapa tosengi bolimbisi. Tomi koki te nkolo kokisa biso. Elike na biso, ezeli mobele epai na yo epai mosusu te. Etelemi biso na yo esika, mpona koteya to koteya liloba na yo. Papa ngai nani, yo moko nzambe na biso, yaka okoka kozanga na biso elongo, nebandeli ya mateya kino suka na komba tata mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Na komba tata mwana pe tata molimo mosantu, so toyebi ete tozali na kontinite ya fete ya papa nkulutu. Banso toyebi ete papa nkulutu azali nani. Teme ya mateya na biso, depuyonu di vieil homme. Tolongo la moto ya kala kati na biso. Pamba te epa ezali biso kokende ekomi pene. Nde moto ya mateya na biso na mokolo malelo. Tolongo la moto ya kala kati na biso. Pamba te na mokolo malelo. Papa nkulutu oyo tokolobela ezaleli ya mabe kati ya ngana yo azalaki kolinga yango soki mokete. Nde moto ya mateya na biso depuyonu di vieil homme. Pamba te elaka tata nzambe ebelemi. Batata na bamama, totangi na mokanda ya nzembo. Mokolo malelo solo ezali mokolo moko. Na 1992 ezalaki mokolo moko ya mpasi. Le 12 février 1914 ezalaki mokolo moko ya esengo. Kobanda na nkamba kino na kinzungidila nyonso. Esengo ezalaki pamba te na libote ya papa Simon Kimbangu pe mama Mwilu mwana abotami. Esengo yango na le 17 mars 1992 ebongwani mawa. Kasi na mokolo malelo ezali mokolo ya esengo. Soki totangi mokanda ya nzembo Psalm 51, pamba te non seulement ezali mokolo ya esengo, kasi ezali pe mokolo ya mabondeli. Batata na bamama, nzembo totangi ezali mopaya te kati na ngai na yo. Mingi toyebi Psalm 51. Moko ya banzembo David ayembaki. Tango akwesamaki na lisumu. Tango abimaki na mwasi ya moninga na ye, ya solda na ye. Non seulement abimi na ye, mwasi azwi mokumba. Kasi David asukaki kaka wada te. Kino David abomisaki mokolo mwasi. David amiye bakete azali ya kobombama.
David ayeba kete oyongai na sali nani ayebi nani amoni kasi batatana ba mama nyonso ekosala kabiso na se ya tango oko bomba mabobele ndeko na yo moto kasi tata nzambe esika moko tokoki kobomba matata nzambe ezali te David tango basosoli saki ete ah David mais likambo yo sali likambo ya soni likambo ya mawa likambo ya mpasi batata na ba mama David amiyinaki David amimona kete ekomeli mpasi kasi David asenga kibolimbisi na tata nzambe le pardon c'est une force qui libère David alelaki na tata nzambe Yahweh limbisa ngai ya solo na sali mpasi ya solo na yokisi yo mawa limbisa ngai petola ngai tata nzambe batata na ba mama kosenga bolimbisi ya David eutaki kati na motema na ye tumbela ya David ezalaki ya monokote kasi eutaki kati na motema na ye David esenga na ye kolela na ye tata nzambe ayokaki yango tata nzambe andimaki yango mpona kolakisa ete tata nzambe andimaki kosenga ya David David tout au long ya kibokonzi na ye ezalaki na ye facilité binemi bazalaki ebele kasi lokola mipetolaki lokola tubelaki ya solo David tango asambelaki mpona baye bazalaki koluka ye tata nzambe azwaki acte ya libondeli ya David Yahweh tala bayini na ngai batelemeli ngai batimoli libulu mpo ete ngai nakoka kokota batie mitembo ya ndenge na ndenge mpo ete ekanga ngai bako meme na nivo ya kobwakela ngai maladi tata nzambe nazani kimelo mosusu te bobele ese epai na batata na bamama lokola David amipetolaki ya solo kati na motema na ye tata nzambe andimaki libondeli ya David libulu oyo bayeni na ye batimolaki bango moko bakotaki na libulu yango batata na bamama lelo ekomi epai na ngai na yo mokolo ya lelo na 1992 ezalaki mokolo moko ya mpasi kasi na mokolo malelo ezali mokolo ya esengo ezali mokolo ya mabondeli ndenge tofandi biso banso awa moko takoloba ete kati na ngai nazali na lisumu te moko te batata na bamama tozali na periode oyo tozali kotraverse ezali periode moko ya mpasi ezali periode oyo tata na mama esengeli ngai na yo a tout moment liaison spirituelle ezalaka na tata nzambe yango bandeko na ngai totangi nzembo oyo ya psaume 51 moto na moto omitala kati na yo moto na moto lobisa motema na yo pamba te David asalelaki yango David amitalaki amiyinaki David azwaki décision ya komisokola batata na bamama epai touti toyebi kasi epai ezali biso kokende toyebi te kasi mokonzi wa bule papa Simon Kimbangu Kenga na lubia tokomi pene na mokanda ya nzengo batata na bamama tokonoka lokola mvula te mama na likambo moto na moto omitya na balansi ya molimo okomitala okomiyeba esika nini yo otelemeli batata na bamama pamba te na lelo oyo plus de 20 millions de chrétiens kimbangistes dans le monde mais tata nzambe akotalaka quantité te tata nzambe akotalaka qualité ndenge mokanda mwa tata nzambe elobi ete ce n'est pas seulement une grande armée qui sauve les rois même armée ya moke ekobikisaka mokonzi
moto na moto omita la kati na yo. Tata mama jeune lobisa motema na yo. Kolobate ngana zali elenge na tango ya Noa bilenge pe bakufaki. Na mokanda ya nzembo tokonoka lokola mvula te. Mama na likambo Nzembe lobi appel à la repentance. Tobongwana. Moto ya matie na biso lobi te depuis yo nous di vieil homme. Tolongo la moto ya kalakati na biso. Ndenge na koloba ka batata na ba mama, nzoto nga na oto lati e ko pesa yo litomba ta mokolo moko te. Quelque so sali ba posa na yango nyoso. Kasi e ko pesa kanongo moto litomba te. Kino ekome mayona lilita. Na mokanda ya nzembo toleki. Totangi na mokanda ya mibeko. Batata na ba mama. Na mokanda ya mibeko tozali ba payate. Mibeko ya lingomba pe oyo totangi tozali ba payate. Eloko mosusu kolongi sanga na yo te na mokolo masuka soki mibeko te. Pamba te. Lilo baya papa mfuma longo papa jangenda kuntima. Papa nkulutu te, ngai te, kasi bose pelisaka papa mfuma mbanza. Me papa mfuma longo tango azale koloba likambo yo, akomisaki yango na suka te, moko te pe atunaka ye. Pourquoi papa lobia binote kasi tose pelisaka kaka papa mfuma mbanza. Eya no, papa si moki mbangu kienga ninda apesi yango. Nga ite na kosambi sa mokili. Asi mwoto kosambi sa mokili, nkolo Yesu. Nkolo Yesu na kosambi sa mokili. Ebiso baso to yebete nkolo Yesu masia nani? Papa mfumwa mbanza, mfumwa minsiko. Do nga ina yo, kosambi sa manabiso, mibeko epesama na Moïse ekotia maliboso. Kosambisa manabiso, mibeko alingomba ekotia maliboso. Bande konangai. Non seulement papa mfuma longo azale koloba ete, bose pelisa kaka papa mfuma mbanza. Pamba te, toka ni sanatango wa Sodom na Gomor. Papa jange na lobi, bato mosusu batombaka Sodom na Gomor te. Biso misato. Kobenda na papa nkulutu, papa mfuma mbanza, pengayi. Kasi lolenge totumbaka Sodom na Gomor, tobongisaka kotumba yango lolenge wanate. Soko tangi na mokanda tatanzambe okomona ete, bato misato bakoteki na Sodom na Gomor. Kasi kobima na bangwa, bobele mi balende babimaki. Papa mfuma longa lobi, tango tobimi, moto to cheki na kata Sodom na Gomor. Makelele ya moto oyo to yoka kitango ezalaki biso kobima ezalaki ya makasi. Totala ni na mutaki yang na mutaki solokele. Tolobia mutaki yang ani atikali kuna yenda bakisi moto. Nenge to tumbi, nenge yango etumba maki. Tobongisa kako tumba yango lolenge wana te. Kasi, moto ya bakisa ki moto koleka, ezala ki mbuta ki angani. Pamba te, nakata vila Sodom na Gomor, bubuki ya mibeko. E eksi ya kubuka mibeko, solo na yango ekoma ki liboswa kita tatanzambi. Batatana ba mama, lelue kome pa inangana yo, mibeko. Papa diangenda kunti malobaki. A part mibeko ya Moïse, le 10 commandements au tatan zamba pesa kinaye. A part mibeko ya lingomba, tatan angai apesa nga mibeko mitano, oye sengeli na batela. Lilo banaye, diangenda mwana nangai. Tango nyoso ko batela mibeko nangai. Liaison spirituelle, ngai na yue kozala. Tango nyoso ko benga ngai nakoya, nakoyoka yo. Kasi tango nyoso kobuka mibeko, liaison spirituelle kati na ngai na yo ekozala te. Oko benga ngai na kondima, kasi okomona ngai te nasalisa yo.
batata na ba mama tokanisa histoire ya Samson moko katina bana Israël makasu ya zalaki na yango mibeku ya Moïse o tata nzamba pesa ki na Moïse Samson ya baki yango les 613 lois et pesa makana bana Israël Samson ya baki yango kasi en dehors na yango tata nzamba pesa ki ye mobeko suki na yo oko kiko kati ya ngwata mokolo moko te binemi nyonso ya salo ya Samson binemi ya bana Israël Samson za laki mobundi monene po na bana Israël kasi batata na ba mama e pa ye kende ki ko tia lokolo mwasi oya kende ki kolinga na libote ya ba Philistin Delila tata na moni mwasi na kobala mwasi yango nani libote na ye nani tata na ye nani alibite mwasi na ngai azali moko ya bana ya ba Philistin tata yuka kimpas ah Samson mwana na ngai biso na bango tokobala na kate biso na bango tokosambela kanzambe moko te kati na libota na biso mwasi ya sepeli na yo azali te kasi motema soki se elingi ekozala kampasi kwete zonga sima tata mwasi oyo ngai namoni bobele ye bref histoire ya Samson toyebi yango Samson alingaki Delila est-ce que Delila alingaki Samson babalanaki kasi makasi ezalaki na ye azalaki koboma libota na ye baebanso batelemelaki likama tata nzambe Samson soki abimi azalaki kobeta kasi Delila motuna na ye ya mikolo na mikolo soki balali elongo loboko na motu ya mobali na ye mobali na ngai makasi nayo kowutaka wapi mbala mingi Samson akosaki mwasi na ye kasi bandeko na ngai eza na mibali mosusu bayebi kolinga sukasuka afongolaki motema na ye makasi na ngai ekowutaka na suki ya solo mobali na ngai suki okati ngai suki makasi na ngai esili Delila amemaki sango na libota na ye basanganaki pesa ye masanga ya makasi amela Samson amelaki yango Samson akomaki inconscient kwiti bakataki ye suki makasi ezalaki lisusu te batata na bamama kino batobolaki ye miso mpo na nini Samson makati za lakili susu te. Pambate, mobeko abuka ki yango. Liaison spirituelle na tata nzambe e za lakili susu te. Mobeko pesa me laki ye, bako kiko kata yo suki te. Kasi loko la bolingo, e me maki ye soki wapi, abuki mobeko. Eske Delila, ayaki libala, motuna oyo motuna moti sengeli ya mizongi sakati na ye. Ayaki libala te, mais Delila était venu pour une mission. Mission na ye nini, comment détruire Samson, pe lo lenge nito koki ko bomaye, le loba tatan pe mama kimbangiste, e komye pa inangay na yo, moto nyoso tako ya pene na yo, azali ndeko na yo, moto nyoso tako ya akoya pene na yo, azali moninga na yo, akokipe kozala Delila. Aye pene na yo pour une mission songolo. E mission na bango e kozala kabobele ya koboma. Mission na bango e kozala kabobele ya komema mpasi. Batata na ba mama. Papa si moki mbango kianga ni na Brazzaville alobi ya le 17 mars. Moto na moto abatela elembo na ye. Oko batela yango lolenge nini. Bobele na kotosa mibeko. Samson amona kete Delila mwasi onga na lingi. Mwasi ya vina ngayi. Kasi Delila ayela ki mission pene ya Samson. Lelo. Tato ya boti yo. Ako kibe koza la Delila. Tomoni batata mingi. Ba sakrifye bana na bango. Ba sakrifye basi na bango. Tomoni ba mama mingi.
va sacrifier mi bali na bango, va sacrifier pe bana na bango. Babo kilo na yo, ba ko kibe ko za la delila auprès na yo. Bokilo na ngalinga kanga mingi ya. Mais azali ko pousa na peine na yo pour une mission X. Tata maman. Toki pa. Samson, ko buka mo peko. Ala ki li soufou na makasi. Ngai na yo to batela mibeko yo pesa mana Moïse. Ngai na yo to batela mibeko yo pesa mana Lingomba. Pambate. Pene na yo. Pene na ngai. Eli la koukibusa. Mama moko na yebi. Mama wana. Azala ki na moninga na ye. Ah. Atika li soufou moninga na ngai te. Kasi mwana ya mama na ngai. Or mwana ya mama na ye ayaki pene parce que elle avait une mission. Jalousie ya moninga, ah moninga na ngai. Ndeko moka uti na Brésil, ba Brésilien oya ye na yango, vraiment naturel. Na zwela yo, zwela ngai. Mais aposa mi ke na lingomba na biso, to sale la kabiloko wana te. Ye pe komo ndimi. Mokola tseki yango na moto na ye, migraine o ya bela. Abo sala ya mama ki antono kutu bie. Kino ime maki ya naliwa. Pamba te, moningo ya kareko benga te, mwana ya mama na ngayi. Me ayena ke misi. Batatana ba mama, toko noka lokola mvula te. Kati na mokili. Kati na lingomba, kati na ba fami, to yebani bobele bilongi. Mitema na biso to yebani te. Moko ta yebi etadami ya moninga na ye. Samson akanisa ki Delila mwasi ya vi na ye. Mama, kino liwa e kabolangai na yo. Tata, kino liwe kabolangai na yo. Kasi Delila ave une mission. E mokolo Samson buka ki mobeko. Et mama qui est na kufa. Toko no kalokola mvula te batatana ba mama. Mama na likambo. Pona ko batele lembo na yo. Pona ko batele lembo na ngai. Mibeko. Papa diangenda kunti malobia. Bosi pelisaka papa mfuma mbanza. Papa mfuma mbanza toko se pelisa ebo bele da kotosa mibeko. Pande ko na ngai. Na 1988. Papa ki solokele. Alobite. Na komi na suka. Bato yo bako yoka na bangote. Nzoto pe lembi. Malamu na kende ko pema. Kasi papa mfuma mbanza. Atala kite papa ki solokele. Alobi oh. Awa bako yaka boyete. Uwapi lese pase na yon. A leki na ngayi. Soki na leki na monkoto. Ako pesa ngayi talobi eh. Ngayi pe na kokoti sayote. Mfuma minsiku. Lelo e komi epai na nga na yo tata mpe mama mpe jeune. To batela mibeko. To simba mibeko. Pamba te, yango nde kozala molobeli na nga na yo na mokolo masuka liboso papa mfuma mbanza. Pamba te, yenda kosambisa mokili. To tangi na mokanda ya Yohani. To tangi na Jean chapitre 14 verset 1 à 5. Ésaïe chapitre 2 verset 1 à 5. Lilo bayankole Yesu Masiya na bayekoli na ye. Ete balinga mina ngayi. Tango na ngayi belemi. Kokene na ngayi. Na kokede pona kubongisela bino esika. E na kozonga pona koya kozwa bino. To kozala elongo. Epayi ngayi na kozala epayi bino bo kozala. Lilo bayankolo Yesu Masiya na bayekoli na ye. Ngai na wepe tata mpe mama. Lilo baya papa nkulutu kati na biso. Eko za la malamu soki toko kuta na banso de l'autre côté. Centenaire ya mibale ezalite. Centenaire ya mibale papa nkulutu toba papa bazale kosala lision na centenaire ya lingomba. Ya mibale ezalite. Eko za la malamu soki toko kuta na banso de l'autre côté.
liloba papa nkulutu kati na biso. Na Ésaïe chapitre 2 verset 1 à 5. Liloba ya papa nkulutu na batata na biso. Mikolo mikoya tango wana soki ekoki nako kende kofanda na kiti na ngai ya bokonzi. E bakonzi ya mokili mobimba bako uta bipai na bipai bako yana ngomba ya santu pona kozwa mibeko epai na ngai. Mabota na mabota bako uta bipai na bipai bako ya epai ngai na kozala. Na 1958 ami lobela kimpona liwana ye na matadi. Bongo ngai moto na kokufa na le 17 mars. Na Kinshasa na fakia lobi bana na ngai mbala mingi na kokendeke poto na avion na kozonga kape na avion. Kasi mokolo boko mona ete mbalo nazali kokende poto kozonga na ngai na kozonga na masua. Masua oyo ngana kozonga kozala masua moko special. Bande kwa faki balobi, ah, papa, mokolo wana matadi yeko ningana. Mokolo wana matadi yeko bukana. Kasi le 17 mars, bande kona biso, pe biso banso, tomona ki. Masuwa nini ya special, papa nkulutu ayaki na yango. Nakendeke poto na avion na zonga kana avion. Mes voyages nanga ya mbaloyo bana nanga ba musicien na kozonga na masua. Kase kozala masua moko special. Batata na ba mama. Papa nkoloto. Ami bondi mpona ngai na yo. Papa nkoloto, il s'est sacrifié mpona ngai na yo. Le 29 juillet, lukulu. Papa Mfuma Longo akokaki kosala mosala na salite te pamba te bakoko na biso ya yambo Adam na Eve tango basumukaki basengaki bolimbisi te. Kayen asengaki bolimbisi te. Nimerod asengaki bolimbisi te. Kam papa nkulutu akokaki papa ya ngenda akokaki kobanda mosala te pamba te liloba ya nkolo Yesu Masiya toyebi. Nyoso tata nanga apesaki na sili si na sali. Kasi etikali na meme moko esengeli ya kota na lopango. Meme yango nani yo moto mwindo. E ezalaki tango nani ya tata molima mosantu. Esengelaki moto ase sacrifié. Papa nkulu tu se porte garant. Ase sacrifié mpona ngai na yo. Tout au long ya vie na ye bomo ya maladi. Bande kona ngai. Papa Nkulutu. Asali mingi kati na lingomba. Non seulement témoin tata na ye. Na 1921. Na kobika ya mama Kiantondo. Na Kimiala. Na Mbanza Nsanda. To na Mbanza Ngungu. Kasi papa Nkulutu, papa yange na l'appelé sentinelle. Kokene na ye na voye, kokene na ye na boma. Comme relégué. Ezala kimpose ya tata na ye. Po, ako kaki peko kende na loa, tone kafe la. Kasi akende kina baflef, ezala kina ntina. Pona nini, pambate, kuna nezala ki porte d'entrée ya mindele, pe porte de sortie na bango. Kasi kobima na bango, bazale kobima maboko mpambate, bazale kobima na milimo ya bato. Bazale kobima na milimo ya bato. Donc, ce qui est l'homme, le monde occidental, ils allaient développer, batata na ba mama, ils allaient na yango diamate, ils allaient na yango coctanite, ah bon mengo na biso, ah badi, non batata na ba mama, mais les âmes de nos ancêtres. Comme eux-mêmes le disaient, le commerce le plus florissant au monde, c'est le commerce des âmes. Nyonso monde la salikati na mokili. Na milimu ya bakoko na biso. Tata Mobutu a invité ki papa Diangenda na voyage moko awa na mboka moko ya Europe. Eminence,
nakobi makamingi. Mais cette fois-ci, nalingi pay nazali kokende, na invité aux anangé longo na délégation. Baya ki n'importe la mama bibi. Ba visita ki bisika ebele. Kasi ba koma ki na société moko ko sala ka ba voiture, ba véhicule. Ba visiter. Et comment que paye ba ko sala ka ba bloc moteur. Ba lobby non. La seule personne à quoi ko kota pona ko tala ce monsieur Gangenda Kuntima Joseph. Mobutu. Et ba lobby yote. Papa Gangenda kota ki ba tatala ba maman. Même moi si na ya tikala ki. Ko bimana ye abimina maya miso azali ko lela. Nini ya mona kikuna milimu ya bakoko na biso ya batata na biso ba esclave. Il travaillait 24 heures sur 24 heures milimu. Et rola papa kulutu na boma tango akola komi ko sala. Il passait tout son temps na port na bateau ko botola milimu pamba te kuna ndeza la ki sorti ya milimu ya bato. Papa dengenda lobi, papa nkulutu sentinelle. Ba mindele ba lobi te. Awa, e kome libi son passe. Destination Kinshasa. Kasi papa dengenda, papa simo kimbanga lo baka nini. Ba nanangai moko ta kufanda na Kinshasa. Kasi loko la mindele ba koma kina nzela ya Kinshasa pe Brazzaville, milimu ye na poto. Papa Simon Kimbangu apesa kinzia na bana na ye. Boki ne Kinshasa pamba te, bana na ngaye mususu bazali kuna. Papa Nkulutu akure kofanda na ye pe na mbinza. Akure kofanda na ye pe na ikalamu, na yolo, na lemba, na matete. Kasa fandi bobele na gombe, nolwe ya flef. Pona nini? Sentinel, koboto la milimu ya bana na ye ebi mate. Batatana ba mama. Papa qui solokele a joué rôle pour na ko battre la milimo na biso. Papa qui solokele lilo banaya mikolo na mikolo. Soki to yaki na moka, to yaki kati na mokili, non seulement ko kanga satana, mais mpoete papa mfuma longo yenda ko yesa kimia kati na mokili. Mpoete to améliorer le social de l'homme noir. Batata na ba mama, lelo mokumba ya sentinelle, papa Nkulutu, apesa ki yango pe na ngai na yo, lilo ba na ye, lingomba oyo ezala ki bobele moko na likolo, to kitisi, to pesi binu yango kado, bo batela yango lokola liki, sentinelle. Est-ce que role na biso ya sentinelle batata na ba mama, est-ce que te kokisi yango, lilo ba ya papa Nkulutu, ye tant que sentinelle, milimu na bakoko na biso azale ko botola ebi mate. Ngai na yo sentinelle ya lingomba oyo. Est-ce que maloba papa nkulu totosi yango? Te batata na ba mama. Tala ndenge to komisi lingomba papa nkulu tu biteni na biteni. Kati na paroisse ba groupuscule. Kati na lingomba makambo ya ndenge na ndenge ya bosoto. Yango papa Dengenda disait, l'église de mon père n'est pas malade, mais c'est vous qui êtes malade. Pamba te kati na lingomba, on est au bac la yango, to kotisi kindoki, to kotisi ekobo, to kotisi jalousie, hypocrisie, lokuta, koswana, kofingana, kowelana, patatana ba mama. Moto mosusu, to bato mosusu kati na mokili. Bozali famille mokote, ni na bo tata, ni na bo mama. Ba koko na bino na ya ye balia ke longote. Kasi bazali kolukela yo liwa. Bazali kolukela yo mpasi. Tala misrato koti kati na lingomba. Kasi papa nkuluta lobaki ya. Bo bate la lingomba yo lokola liki. Sentinel. Pande kona ngai. Ba kimbangiste. Yango papa Simo Kimbangu kianga na lobi ya. Compteur à zéro. Nyonso to koti si kati na lingomba. Nyonso to koti kati na mokili. Papa Simo Kimbangu kianga na lobi. Compteur à zéro. Bande konangai.
Compteur à zéro, c'est un slogan. Il y a des gens compteur à zéro, c'est un pona mokili mobimba. Pamba tena loa papa Simo Kimbanga lobaki. Les quatre coins du monde pesa melingai. Kimbango mwana ba Congo. Kasi total la nenge to komisi mokili na ye. Sur le plan politique, on ne parle que des guerres partout. La famine. Ba maladie andenge na ndenge. Sur le plan scientifique, ah monde la sali nyonso. Oh bande ko nangai. Monde la sali motuka. Otemboli descend l'air au chito koufi. Monde la sali avion. Ah avion mon kekwe ki descend passager ba koufi. Monde la sali kisi po na maladie moko songolo. Ozali komé la kisi wana 5 ans après et komi poison dans d'autres na yo. Ndeti na papa lobakia. Compteur à zéro. Compteur à zéro. Elingi kolobate masumu na yo, masumu na ngeza li efase. Pambate mingi tozali kokanisa ete masumu na bitu zali efase. No ba tata na ba mama. Na ba na Israel na kobima na bango, tata nzamba lobaka na bango pe, compteur à zéro. E payi bozali kokende, boko bandela ya sika. Kase loko na sengi na bino, bo mibulisa. Lele kome paye nangano tatampe mama kimbangiste. Compteur à zéro, il y a un colobate, ma soumou n'a pas eu sili. Pamba, te kino mon colombe, le papa Simo Kimba, on tient dans le coloba, tout bela. Moïse, a kola ki nanda ko ya pharaon, misala no su ya ma be, Moïse a zala ki na yango. Kasia, Moïse a tout bela ki ya solo. Pamba, te Moïse a ye bakete, et pa ya zali ko kende tatan zamba lo baki, e zali boule. Kasi bande konangai. Na liwa ya Moïse, ange lui ya Satana ya kine sengo nyoso. Pona koza molimu ya Moïse. Kasi ange lui anzamba lobite. Atikra li susu ya binote. Moto na busa lobite. Esi ya tubela. Esi ya mipetola. Esi ya sokwama. Azali moto ya tata nzambe. Batata na ba mama. Lele kome pa inangai na yo. Olobi nini, ngaida lobi nini. Koye ya papa nkulutu. Alobi ya, kimia ya mokili. Kobanda nanga papa nkulutu. Papa mfumambanza. Peli ngomba, mokonzi na biso, papa leki, papa jangenda kunsima. Mauso zali na maboko na yenda koyesa kimia kati na mokili. E kanta ngayi, toko ameliore le social de l'homme noir. Mais dans mon colombo, le loba tatana ba maman, moto mouindo na maïma azali koleka na Afrique. Azali komo na ete, kobika na biso. Na Afrique, changement ya vie na biso. Eko wuta na Russie. Bate konangai. Est-ce que tu koyeba ka histoire à IRSS? Est-ce que tu koyeba ka nanya pandaka IRSS? Est-ce que tu koyeba ka pourquoi papa Diangenda a bakisa deuxième preneur papa Rigen? José Diangenda Kiangani. Mais papa Diangenda Bakisi Rigen. Quand on se dit que les sobriquets, deuxième prénom, papa Diangenda Pesakai. Et pourquoi? Toujours pour la Russie. Mais les autres, comme on a été Russie, il y a un comme ma Kimia Kati Nabiso. Tous les comme on a été, il y a un comme changer vie sociale Nabiso. Batata na ba maman. Kimbangiste, mais ma salu koleka na mokili. Et koningi sayote. Ah, armée na biso na est ce qui va doter bango na ba char minene to gagner. Papa Diangenda lobaki na yeli bino minduki te. Na yeli bino fimbu te, na yeli bino bible. Ba tata na ba mama. Papa mfuma mbanza lobaki ya nyonso botika botonga Yelusalemi. Lelo comme pa inanga na yo. Temia matia na biso. Dépouillons-nous du vieil homme. Tant longola moto à kalabatata na ba maman, longola na moto na yo, compteur à zéro, ma soumoune zali efface. Te batata na ba maman. Banganga nzambe bazali. Koyoka sonite. Tomi spéto moi. Tomi soukola. E pa ito wuti to yebi. E pa ito zali ko kende to yebi te. Yango na lobi. Kimia y'Afrique, ton changement à vie sociale y'Afrique,
ekouta ni na l'Occident ni na Orient, mais ekouta na nkamba. Bakondi ya mokili mobimba bakoya na nkamba epai na nga papa ki solokele pona kozwa mibeko. Oyo bakotambusa na yango mokili. E na tango wana guerre kozwa lisusu kati na mokili te. Bambeli na bango ekokoma bakongwa kosalela bilanga. Ne si kato zaliko kende batatana ba mama, kase zaliko senga, to mi petola. Jete kie lobi ya, boka bwane zaliko ya. Kase mingi to lobi ete masume zali efase. E puka nzemba boka bwane zaliko ya. C'est pour vous dire que masumu na yo, masumu na ngai ezali. Mama na likambo, to mi petola. E pa ito uti to yebi. Et pas les alibis que ne battent pas maman toyer bité. Quand si papa en coulout à l'obie, to batte la lingomba, to zalaba sentinelle, to lukam pas si te kati na biso na biso, to kati na ba famille na biso, to pep, pas to ko salak. Ndenge na l'obie, pour ces alibis, pour mingi kat, ah papa wa vewa kyo, abanda ki makambari si boni a kati ya ngote batata na ba maman. Pamba, ce que to zala ki na misala te, tokuka kikokene musika na makambo. Pourquoi epanzana? Et nani apanzaki? Et pourquoi babenga kalelo papa je papa rigen? Nyoso wana eza makambo ya risi. Donc tokunoka lokola mvula te mama na likamonenge tolobi e sengo na ba oyo ba peto limitema na bango bangone bakomona nzambe na komba tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Bote mato bonela. Tout semble. Na komba tata mwana pe tata molimo mosanto. Tata msoza likolo, tika komone zala mosanto. Tika bukono, ea tika mokani nesa mwana sepela mokona likolo. Pese bisu tulubile ene bisu ya mokolo na mokolo. Limbi septo nyo wana bisu mpela mwana kutuko limbi sakabango nyo wana bisu. Kutika bisu na kome kama teka sibiki sepso na mabe. Poete nyeza liobo kondi ngu ya penkembo. Obiko na lobiko na komba tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Nzembo. Vonge ye le misa di lenta mouye ti kuisa tale zulu dieti du makake. Kombo ya tata mwana, tata molimo mosanto. Lelo toyebi te tozali na continuité ya milulu na biso ya le 17 mars. Bande kona biso bazali à l'honneur na mokolo ya lelo ezali bande kona biso kati na fluki. Fluki wo! Na yango
yambo tole kanaba communiqué tokopesa nzela epa ye bandeko ya fluki basa la production banzembo mibale simana yango ndeto kolekana ba communiquer.